premier coup de fusil à environ 9, c'était enregistré par Bamangwa. Ça c'est hier. Garumba is the absolute front line of wildlife crime on this continent. From all sides of the park, we're facing foreign militarized threats who have committed terrible war crimes and atrocities. And the only thing standing between them and killing elephants for ivory and profit are the park rangers. Ninge tubotami, tubotamaki na masumu te, tubotamaki pe na mabete, tubotamaki pe dok muto botamaki na motema malamu. Tubanjo kola mokile bandi ko baby sabiso. Akoma ko detruire mokile. Soki biso tozwaki likanisi na koya ko batela. Na tokomi kobomana na kati na biso. Nayaki juste pona protection na banyama. Pe pona koluka moyen nini pona kobanda kobikela. Ebike eza musala ya pasi kasi soki nakufi na musala oyo na banzi ke mwasi na ngai pe parke ya Garamba bakozala fier na nga. Tangu nakenda kuna patrouille natiaya kamakanisi na ngai na kobima to na kukufa. Matiti ezali molai nazali kokanisa munguna azakona. Oh, tomoni trace d'été de 3 personnes. Ils ont tracé à plus ou moins un jour. Axel Prisna est surtout au Hollande de l'Ango. Ok? Ok. Na kanisa kembala yambo na boni moto. Na beta ke bale misato. Pe na yoka ki moto azo ganga. Na mi ye bisa ke nzambe lelo na boni moto. Lelo nazwaka pandoto wana. Nasutuki nazana ndako na ngai. To kuti batiki baloko na bango to tieke na idele biso ke ba brakone baza pene. Bas, bas, heliko. Njaka nini uranger chafa 30. Nilifanyaka mambo mingi sana. Nakumbuka wakati nikikia kifu ya tembo 22.
wakati minaonaka maivuari ya nini ya tembo, minasikiaka uhuma sana. Naona kifu ya tembo inakuwa gizi manaua mtoto yangu. Kazi nye lungu na wasemengo sasa manaua wa tembo manaua na manini na mandungu yangu eh? Acha ikazi huko mudamu wangu sana na busiku hata niko busingizi niko na ngoto inyina na nifikiaka timu ile kazi ya Boranger.